Mama, nazongi. Mtetambali ngate. Mama, tosala devant moi ekuna. Ache baseme bapo bela, chinga bapointe nazu zéro mama. Na pete me na nyonso. Mama, tellement opina devant. Est-ce que naki ba mposa na be? Mais c'est tambasa mabe ndenge nini? Yo ya batangisa na classe, yo otaka matoi na wapi? Hein? Yo kenda ndeko sa ko se distraire kuna yebisaka kende na classe ozo mayele. Yo mais c'est tambasa lini? Zoba mwana, hein? Kibolole lolenge nini oyo zali. Mais c'est tambasa lini? Oza mwana ndenge nini yo? Oza tono vide mutu na ona mayele sa te. E batangisaka mutu wana e donc yo vide na kati. Donc elo moko kangaka eza te. Hein? Oza ndenge nini yo mwana oyo mutu na oyo eza vide, hein? Zoba. Mais maman, Kanga munoko na oyo ko expliquer nga likambo nini? Kanga munoko, zoba. Mama, eloko nalingi nalobeza. Kanga munoko na yo, baninga no bayaka awa. Natalaka bakaya bandi ba voisin awa baza, ba 10 sur 10. Yo awa na omona bakaya no kaka ba 0 ba 4 ba D. Hein? Na tango na biso akala tozaka mayele. O bino bana lelo nini eza na mitu na bino ka ba distraction boli ko tanga te, boli ko fungola bakaya te ko tanga kaka distraction na distraction. Hein? Bana ka biso kala penza tozaka ko tanga biso ba mama ya bino. Tozaka na distraction te, mais bino lelo distraction ekoti bo ba téléphone ba nini ba jena ba jeboli ko tanga ka ete. Mama doe. Mama do, mama doe. Mama Deborah! Ah, mama. Oui, maman. Yaka alobang na obenga yo yaka siko. Ngayo, maman. Na bien, misuna nzunga na ezaki na combien na? Nayebi na nga te, maman. Kanga mbanga na yonga na kontaki misuni ezaki 6 morceaux na ndambu. Siko ndambu wana eke wapi? Yebisaka na ndambu wana nene eke wapi? Na ndako muyi bazalaka te ka ndongo eka konje kaka misuni bandi ko bunga na nzungu nga na comprendre te même yongo zo bunga bunga boye nini nga koyiba ngo pona ndako muyi bazalaka te lesola muyi bazalaka te to yoka kata muyi te kaka konje mke yi kaka mama misuni bandi ko bunga monda moni ko mubunga yaya. Mama, depuis biloko ebelaki nazalaki na nga libanda na bana onika bilamba mama. Depuis biloko ebele nakosi na cuisine te mama. Kanga munoko na yo eza ni yo nde muto yibi yango ozo wanga na pwani ya yo nde muto yibi biloko wana. Grâce mwana nga yibaka te, grâce ata na ti biloko na nzungu ayibaka te eza na congélateur asimbaka te. Azelaka nga mona tiela suko likama muyibe uti wapi? Hein? Grâce ayibaka te, suko ni ayibi musuni ndambo oyo ezalaki ya. Wape solo ndongo za wana bana tongo suko likutu te. Poso kota pe na kata cuisine poso fungola pe nzungu. Hein? Poni ki salite penda lolenge penza o. Mama na bokola ko ndeni. Mwano, ba bokola ko ndenge nini? Nga éducation bo na ndako na ngezalaka te. Yo solo utina ki solo no kuna ba solo mapeka. Ba ninga bazoka citron bataka na sa mapeka basukolaka. Yo utina ba solo kuna kotu na cuisine. Pona nini bo? Seke ba mbongo pardon zo bunga pena mikolo zaka ka yo. Yango pardon zo lo balangai yango tanya. Mbongo zo bunga apo na ndako boy. Na ndako mo yibe zalaka te. Suko mo yibe kome uteli wapi? Nga pona zo yeba tenga na zo yeba na ngai pete. Biso pe lutu za to makana biso to zo ngaka poko. Na zo yeba te. Nena ngo zo yiba mbongo ngo. Nzoka nde mwana mabe. Oza pena mwana mabe ngo fana na ndako te. Okanisaka biso ko okende pa mama na bino. Ngala ko bokola mwana muyibi na ndako te. Biso nzo za to vivre na calcul penza. Omonika musuni olie wana kaka yango wana ndoko lalela. Pona ne loko mso opeso te. Biloko wana to tunasaki bon to liango 2 jours. Suko yo suko zo musuni ndo mwana olie. Ka ndongo olie wana esili. Biso to vivre na calcul. Ya teka biloko ne bon biloko batiki wana tikanga mwana otele biloko. Yo koma ko yiba biloko na nzungu. Pona nini bo vie za pasi. Yo so mona pasi ndenge za na mboka te. Ozo kata yo biso ta mate mwano. Na obi matongo 4 heures ko no ko mapa ko so mapa pona bino bolia. Mais yo ko miliba mo yiba yo ko yiba mapa. Yo ko yiba biloko. Mapa o yiba mabe. O yiba biloko na nzungu mabe. Pona nini bo? Mama eza nga te mama, mama nga na yibaka na nga te mama. Nzambe na nga shadow nzambe na ngai kaye na yo penza shadow ba 0 moyene bandela ne mwana ngai likam nini na 0 na mona ba calcula simple boye batindaki ozango 0 shadow yo tangaka bien te hein nga vraiment na bandeko zo ba 0 te ba 10 sur 10 mwana oyo ba 9 ba 8 yo penza ba 0 moyene bandela ne oso te classe kaye na yo oyo eza na esthétique te
ebandi ba zéro boye vraiment mwana ngai bongisa nanu zuko komata mayele boye moyen eza te oyo eza déjà échec yango ezomonana na ebandela ne boye mwana ngai Shadow likambo nini koma mayele tanga kaka ye nzambe akumba na likambo nini yo na ba zéro oyo na kati ya kaye ba zéro boye na soni oyo ozopesa ngai nzambe akumba na likambo nini na ntina kokuna na ekolo ke esala babuzoba baventure oyo esanga nzambe akumbama nzambe akumba na likambo nini Shadow keba na yo na ba zéro oyo mwana keba nazobendo matoi keba nayebisi bamasa na nga nyonso ke mama na kosalela nga deva mama na azala mayele makasi yango na ye na yango epa na yo mama soki osali nga na ye nayebi ke na kozwa 10/10 eza devoir ya matu mama balobi to trouver valeur ya x oyo nde devoir batindi yo neti nazomona be te Shadow yo komaka bien te bakomi nini eza calcul eza nini problème to mathématique oyo bakomi batindi bino awa eza nini batindi yo Shadow badivision oyo na mwana neti nga na kokoka te tala Shadow zwa kaye na yo kende opesa ndoko pitaine akoki koyede yo na devoir nga okuti nga na ozosala misala ebele zwa kaye ke epesa ndoko pitaine oki mama salelanga ngo kasi yo nakabanda kozwa ba 10/10 salelanga nazwa etambwe oyo nazomona makambo atindi yo na kaye oyo eza bavaleur ba x oyo eza ya humanité biso tosala yango na humanité yo eza na 6e primaire ndenge bazotindi makambo aboye oyo eza makambo makasi mais setamba ndeni makambo akotinda bino yango Shadow makambo makasi boye kende mpa ndoko pitaine kende kimambango mpa ndoko pitaine na aide yo vraiment na devoir oyo mama mado mama. Bon appétit. Merci Papa John. Bonne journée. L'équipe bien. Oye déjà. Ibongo bino bolia boye. Deborah zawapi. aza na chambre ye saliaki. Deborah. Oui papa. Viens ici ma chérie. Bonsoir papa. Bonsoir. T'as mangé? Depuis le matin, je n'ai pas encore mangé. Yo Deborah yo liete. Yo lo kuta penza mwana penza tu mena mafo golo fufu awo lie fufu. Yo le mto leki mtaliboso awa. Ozo la pena pa mno liaki te. Yo sa mwana mabe Yo pe Deborah lukuta yo liaki te yo mto mini ba fufu. Bonjour Noko. Shadow petit olini. Ombuyenga na ta TV ko. Noko, mama biko za maele makasi ya solo. Shadow, ngai Noko na yo, je suis un homme intelligent. Na botama na maele na ngai banda libumwa mama ya madwa yebi. Ngai nazalaki mutu moko ya osakana te ntongo na bandota. Obi kombo bando belanga fumunchiki. Bic rouge, calculatrice, photocopieuse. Nyonso wana bakombo nanga pona mayele na ngai. Ngai nazalika parmi ba 5 premiers. Le premier de la classe ou soit 3e, premier, 3e. Noko batinga devoir. Devoir batinga biso mama akoka na yango te. Batinga biso to luka valeur ya x. Oh. Shadow. Ngai Noko na yo nayoka bien te. Donc naza boye mutu esanga pasi fort. Petit nanga Shadow. Nga Noko na abela. Docteur ebisanga na kanisa mingi te tension komata makasi. Noko, tozaki na aozaki bien. Kasi kondo mon devoir nde malade bandi. Yo, Shadow. Donc nga Noko na loba, yo poso loba. Longo kuna no selo su devoir ngote. Mama mado. Mama. Pardon mama liboka kilo pardon mama tikana kitisa mama pardon mama liboka kilo mama tikana kitisa. Yo pinoza pe mwana moko ya ndoki pensa pena mwana ndoki. Yo liaka te. Na bi meme bokana bi soko meme o metoko yeba ngai. Yo za mwana moko mabeko malibala na pwani. Pardon mama na sa sute mama limisanga na sa sute mama pardon. Na ndako na ningi ba ndoki te na bi meme bokana bien. Yo za mwana moko mabe. Yo libaki misuna nzungu te. Oyibi misuna nzungu okeko leo na sansa na sambetu. Na ningi mi yibi te na ndako na nima na kindoki te na boy. Tanya, donc na sima nango tikala konyokola mwana ngande boye.
na nyokole ni yango papa ndongo zolo bapene na nyokole ni yango na pesa mon éducation soko ne na pesa grâce éducation na pesa mon éducation mabe pardon so te aswa kanzela sima nzela kende ka papa koko na ba kuno na boko la susu mwana mutu moko te na boyi Ah, papa yaka papa. Deborah, kitisa liboka wana, kitisa ngo. Yo tana, yo so continue onyoka mwana nga ko bima na ndako na bisa ko bima na ndako oyo. biso tokende wapi tokende toza kaka ngana kokende te po oza libala nanga oyo eza libala ngana kokende te ye nde moto kokende mpa bakokone kuna ngana kokende te nazaka awa nga kaka awa ye akokuta biso akolokota biloko na okende soko ata ofutela transport akende na papa na kofanda na mwana mutu te mwana moyibi mwana lokindoki mwana lokoso Ah, papa nazonga nanga pa meme. Papa teleki pa meme sanga liboka papa nazonga nanga pa meme papa. Papa nazonga nanga pa meme. Pa, walimu pangami. Ave na ngai nasasu nini? Yo, ozotambola na balabala leta. Na moi makasi boy, otiki bafa polele. Eza infraction. Ba Sylvain ve na ngai. Tozala no bakate mo nga petino. Longwa. Yo ali civil. Ngana ali moto na leta. Kabaka pete. Moto na yo ezokende na susiate. Je, me ozala soda okoma roulage bana mokolo nini? Kangamba na yo bolola mobali. Yo komi kotuna agent de l'ordre ba question. Yalaka. Je, eza nga petino Jorbel. Ko ba pose simba sute na koti na kopa moto. Boma moto ko ve. Yo civil oyo omoni nga soda na ali masana yo. Ozokumba pe moto yango oche balok. Ali infraction. Wali na 4 infraction. Ozotambola pe na moto oche musique. Ali infraction. 2 mois de prison. Soki olingi okende te pesa 250,000 francs. Soki te peti na ngai moto na yo tokei na ngo. Mama Shadow, ero yo songi boye ndenge nini? Nga na yebi ero na classe. Ni nango songi ero, problème? Mama na ote école babengani. Mama babengani nga pona minerval mama. Baluka Shadow. Tosonga baluka kaka baluka tokende bili wana yana ba examen premier trimestre a. Ozonga boye ndenge nini? Zonga tokela ke ti coordonner ke zonga sona école. Shadow ke classe ero yo pardon ba retard boye pona nini Babengani nga pona na futi minerval te. Yo Shadow, kanga munoko na yo. Awo so ganga bozo belela quartier mo maba yoka mokimbo yoka nga futa kite. Woka soni te. Lobo malembe kuna. Ozo belela nini? Toke kuna na kezon sona école. Kanga munoko. Mama siko nga sani nalobele ka vérité mama. Mama nalobi vérité. Yo te moto ebisanga na ba vérité. Batangisa biso na ekodi. Yo okoki okosa tate ke nazongi na bosani kaye. Baninga basaka bosu batuni yo. Ba mama o basa basongi surtout mama wana azaka songi alinga kolandela kama kamba bana batsoka zongi classe kotuna babengani yo yene mtaki futa minerval wana yo il faut yeba koloba ke te na bosani kaye na nga devoir poni ko koninga ko bimisa nini na nga libanda pauvreté na nga libanda pona ni balobaka bongo te mbala sima koloba bongo te lobake babengani nga pona bongo na bosani kaye na ndako ou bien problème susu kosika oki eza mbala suka babombaka yo Shadow kanga munoko na ona ya kobeto mbata ngolo basu nini kanga kolo basu eloko te kam na ona mama Bonjour monsieur. Père, kota bakoya komasa. Bonjour. Papa, katanga suki ko. Papa, okocha dele ba problème no welcome Tony. Masa, kata te. Ndenga apesolo mbote, important te. Ape na ngai. Papa, is obligé na peso mbote. Katanga suki ko na kine na retard na abima nanu. Wasko comme singa mwa msano Tony. Yo mo bi de ka client lo kwa.
Patron na yo ta serva ni katanga suki papa to sala na mabele to suka na mabele papa na nga. Oyoka te suki ba peso mbote o répondre te nini commence. Nini ka safu baba ni. Papa katanga suki na pressé. Osko ko moluki na ba problème etoni. Yombo tango zali kelemba toni. Wapo sambote na posa noni. Papa. Mama Mado, eh. Mama. Maman, déjà la fille là kokoma, dessine na pangusi déjà. Deborah, on a moni o bazelo tengo na zo mona makona bazelo te Deborah. Yo be kombo na mona te siko kombo lite. Bazelo bela bazelo pena makolo penza bo yaya. Po ani penza boy ko Deborah, yo moni nga kufa miso. Poussière on na zo mona bela ba poussière penza ngo tina télévision poussière ma mesa surtout poussière. Yo ko bongsa ndako ngo bongsa ndako boy. Yaya. Bongsa kanda ku bien na zo la siko bongsa ndako polo bilo so ko kolo comme na ndako na yo. Nga mama na ozala te. Na zo la kiso na zo nyokolo te yaya. Poussière belé o ba linga ba bongisa ka bazui mo la mama ba kamoli makasi ba pangusi poussière ezala te. Zelo na makolo ezala te. Nga boyela ko kana nga te. Na ko kana ko na zelo te. Ana komo déjà bien maman, na komo tunde, na komo de nyusu na pangusi mama. Olo ba pe na kombi bien. O za ko komba bien. Yo so ki dion te me do kala de choses zonga na o penza nga pe na boyela ko fa na mwana boyelo lengo le te. So ki dion te me yo za ala te. Olo ba pe na kombi bien ko komba bien mama ba pe. Ouais ko komba bien mwana. Zwana 500 fois que so me ana suka na 300 francs na bongo ya. Deborah yo kinga na tindo ni na ona. Répétez na tindo ni. Suka la 300 maman. Kena o so me nga secret ngo mataka secret bele kuna papa tatu wana kuna. So me nga mke ko zongisa ngo kuna ka yo moko. Mama Mado, eh. Maman. Et c'est le directeur. Moi na élève na bino shadow azongi na ndako. Alobi bo bengani. Yango nga na ye a kosenga dérogation na mwana na ye papa na ye kosenga nga naza mama ya mapa biso toteka mapa bafuta biso fin du mois boko permettre te mwana ngai yo asala te examen ya premier trimestre o bande examen bandaki asala te examen moko te kobengana na kobengana papa na nga boko kosunga nga te mwana oyo élève na bino oyo lobi akozala député mokonza mboka papa kobengana boye mwana eloko moko na mutu ekozala te papa botikala kosalaka boye biso bamama tozobunda kotangisa bana biso moko tozata na basoutien te tozobunda na befort na biso bino mpe bosungaka biso ata na baekole yango kobengana bana boye papa tosala nini to bokola bavoyu to bakuluna vraimen na mboko bosunga biso vraimen mpona éducation ya bana papa kobengana mwana oyo avana na ndako abanda tambola bakuluna yo akoma kuluna papa bosunga ngai vraimen mpona mwana oyo Vraiment mama memi na nganda lotoko avant mela il faut kwesa mbongo oyo eza ekola tianana te mama sa makuta mwana okotanga te minerva lango etikalaki lokola combien mpo nayebi ke na avansaki mwa quelque chose awa etikalaki lokola combien $50 likolo ya $50 oyo monsieur le directeur yango ozobengana mwana me nabundaki kopesa mwa quelque chose déjà mwa somme mwa ebele napesaki somme ebele anapesaki ka mwa 50 etikali nde kobengana mwana arate baexamen vraiment examen ebele mwana arate papa na ngai sikoyo na bulletin bokokalkule bapoint nini parce que examen nyonso presque bande ebandaki ata moko ta asali ka likolo ya $50 papa bosunga mpe biso bamama na bino boye moye te monsieur le directeur nyonso nazosenga nazolela nga mama ya élève na yo ti nazolela awa nyonso ozotala nga na misu nde toza na problème oboyi kolimbisa papa estce mwana oyo lelo vraimen akolongwa na ekolo to aza kaka na ekolo so nazwi mbongo na ye awa nde yo kosekisa nga nazosenga vraimen nazolela mpo mwana asala examen ozotala nga kaka boye shado telema tokende antuka nayebi ekolo ani ezoya folongwa kaka na ekolo boye moye eza te ekolo ya ndenge nini ngai mama naye kosenga dérogation mpo na mwana bozotala nga lokola boye nakomi lokola kizengi na lokola zoba na bino boye ane oyo ezoya yo folongwa na ekolo nayebi te mama